Nabeta photo pe ndeni. Ezokota direct. Photo ou ko filmer? Jejeki oye. Hein? Vraiment. Ah bon? Papa afandi na biso mwa temps ebele. Aza ko préparer ndenge nini yo okaneli kanga nga nalinga biloko Nayebi olingaka nini te olingaka. Banda okosa Jimmy. Okosa Jimmy. Nga na toye mwana studio nayebi ndenge owelaka bino. Jejeki oye. Vraiment papa Godi ofandi na biso oyebi bakino ndenge bazalaki eloko tozosenga yo kaka oyo omonaki nyonso ya mabe Politicien. Tala nga nakomo remplacer yo. Bo makambo na bapesa ko Godi. Memela bandeko na biso kuna na poto. Vraiment souci na biso ezalaka na na niveau ya poto na fête ya le 16. Mwana feya. Akurevese ko. Jaloux ya Renaissance omoni nde barevese yo. Papa, tenor oyo naza na besoin nango mais ekimaka trop. Wani? Hmm? Ekimaka trop tenor wana aluka yango mais. Topesa ye mbote. Mwana kako? Nakomba tata. Ah, merci. Mwana mpe molimo santu. La divinité oye! Osine, osine. Venez voir, venez voir sa divinité. Simon Kimbangu Kiangani, Père Céleste, Fuma Longo. Il agit avec toute simplicité. Omoni aboma nzembo na mbudi. Abomelaka yango boye na mbudi. Jejeki oyo nakanisi tosilisi vraiment tosilisi donc na groupe ebonga nde boye ozozonga elongi efungwami ozongi bato babeti yo makambo ozolobaloba nzela nzela nalingaka ye te zonga awa elongi ya kofungwama anga mpenza moto nyonso po alinganga po bacharge eleki ngai nakoma kokaba mosusu alors tosengi na papa berizo atinda biso na libondeli. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ya liboso tosengi bolimbisi banda ntongo tolamukaki tosali oyo ekokani te na miso na yo. Papa ya solo omoni esengo ya bana na yo, ya solo biso tozali basepelisi na yo, soki yo osepeli biso tozwi mapamboli. Papa, image ya lelo makanisi ezongi nsima ntango tozalaka chaque repetition toye kobeta ezalaki kaka boye koseka koseka ntango mosusu na repetition tokosala discussion toswani na repetition esili toyokani papa eloko wana yango ezoconfete pesa bana na makasi tozalaki na kimia azongisa biso mpe na kimia dimanche ezali mokolo monene oyo topesaka epai na yo papa banda ntongo ti pokwa tosengi na yo tobeta mitema bana na yo po ete tokoma na ngonga kitoko tosalela yo na kimia soki osepeli biso tozwi mapamboli zongisa mwana no moko moko na kimia oyo bazotanga pesa bango mayele oyo baza na misala pesa ba promotion oyo mpe bazangi misala papa pesa bango po ete bambongo eleki ebele bazosenga biso papa soki oza makasi to okokima ba cotisation eleki ebele papa kanisela bana na yo kanisela biso na kombo ya tata mwana mpe molimo santu tosengi amen. Amen. Toke malamu. Ingeta papa. Papa Kalutu, Papa FIFA. Tikala moke mpona eloko. Bo papa Sadat aotikala te. Ah papa Jimmy, papa Jimmy. Oui papa. Tikala moke. Grand Z. Ah, grand frère. J'ai un site sur l'accès Internet.